Jesus, you love me too much. Ah? Donc nga namoni kaka eloko oyo oluka la vie na oyebi yango te. Mama, mwana mobali ya bato aye kofukama, veux-tu m'épouser? Okangi boye, surprise kaka nde bosalaka wana. Mais barendez-vous ya mibali mosusu okende, boni kosisa moninga valeur? Ça prouve que moto apesa yo bague wana, avenir eza te, ezopromettre te. Mais ntango afukamaki, veux-tu m'épouser, ozwaki bague, otiaki na mosapi. Mpo anini? Mpo prouver bato, mpo bamonaki yo bafiança yo. Mama, totika kosisa bandeko na biso ya mibali valeur boye. Yo to mosu okanisa so osali bongo ebimisako sérieuse, or ekitisa na yo na moto apesa yo bague. Mobali alingi yo o te, nazokipe, naza fiancé, mais abengi so na rendez-vous, okei, esopako ke mal, esopako ke mal likolo nango. Yeba eloko oluka, tika otisa mwa mobali ya bato valeur, so ete kodoka ko. Voilà, na bien nga azocomprendre so mokili te. Bato nyonso bakomi na mposa basala kaka mosala moko, bavivre mpe kaka vie moko. Ofandi wana, omoni moninga asalaka kindumba na ye, efutaka. Yo mpo komoka esala kindumba parce que asalaka kindumba, nkoma osala kindumba mpo efutaka. Oyebi te nde nini agéra bainconvénient, baconséquence oyelaka ye. Oyebi ndenge agéra yango te. Yo mpo ke osala, ntango esukeli mabe, ekomi oyo asimbakisi. Omoni moninga afongoli salon de coiffure, yo wana ke efongola salon de coiffure. Oyebi te baperte nini asalaka, oyebi te ndenge azwaka bacliente. Yo oyeli kaka oke efongola. Donc badon na biso Nzambe apesa biso, tosalela yango suki. Tokóma na mposa kosala mosala oka moninga osala, lokola ezofuta, nga mpe fo nasala wana. Na don oyo oteka mapa, oloki oteka mapa te, otiki, okoma oteka makala. Oyebi te ndenge asomba makala, ndenge asala baperte, ndenge azwa babénéfice na ye. Tozongela kosalela badon na biso, hein? Classe eza kote, otangi, ozwi mosala te, donc omeki mpe plan B. Na plan B eza badon Nzambe apesa biso. Oyebi okanga suki, kanga suki. Oyebi okanga suki, otiki okanga suki, okomi koteka mapapa na bilamba. Mais oza na don ya okanga suki. Mama, tozongela badon na biso, tosalela badon na biso, totika kosala makambo parce que ye asalaka. Namona ye ateka nguba, ezwaka, nga mpe nano oteka nguba. Oyebi ndeni alongola banguba epola na kati mpo bakiya basomba? Oyebi? Donc to apprendre kosala misala oyo eza na kati ya makila na biso. Voilà, eloko eza na kati ya makila, osala na bolingo nyonso, so eza don na yo. Voilà un peu.